Ntango balobaka batakala basala tour du monde, nandimaka mpo eza makambo na verite, natiaka bango tembe. Po lelo meka kosala tour du monde, okomonaki okokoma ta ti na Angola te, deja olembi. So batakala basaka tour du monde modèle nini? Kisasa pamba atambola ngo na makolo 2 jours, okolembe bisika mosusu okokoma te mpo eleki monene monene. Bongo tour du monde akala na bachameau, okokendaki nde ndenge nini? Yango na ndenge très bien. Periode toza eza periode moko nazoloba ngo periode oyo malamu ebandi kobeba ndenge ezalaka kala, malamu ebe ebebi. Visa malamu fo bakanga mosu makasi mpo ebandi kokoma pepele. Mabe akomi na place ya kodominaka malamu. Mokili mobimba kotambola meme bato batanga, bato basambelaka. Soki oza kobota koleka sa mbongo, tokopesa valeur te. Soki ozokende na objectif bisa to toboki bile na nzela bakitaka, soki okiti baza na mbongo batike mosusu 500, suka si topiaki biso kufi nasala ube bozongisela ngai ube nazela tozelaka vi mama ngai natema na embouteillage ya vie, nakomaka na 30 000 francs, nakokimela wapi? Natemi na embouteillage ya vie. Anna Maria. Voilà. Merci fidèles chers internautes. Nous sommes à Kinshasa sur KTG Culture Africa. Show indicatif. Chaîne number one, chaîne numéro 1. Ba source d'information, kaka ndenge nalobaka na bino esili. Bosangoma na KTG Culture Africa, bokozala décidé. Ba news ya bien, ba info réel. Toujours na émission na bino bolinga mpe bokopréféra tokolinga bosolo. Ebiki ya tokolinga bosolo eyelaka bino ba news ya vrai, ya bien, ba info réel avec la forme qui change la vie du monde. Yorka Sergo. Tokundola bosolo lelo eyaki bino lelo pasteur Journel ote ya pete oyebi esika oyo te wana kozwa mateya pasteur na biso tozwaka conseil na ye nde tokodécortiquer l'actualité oyo ezoleka na mokolo lelo ya mboka na biso. Tosenga na oyo aza na derrière caméra, le seul cameraman oyo afilmaka film, sénateur Kete komela biso plateau na biso ya mokolo mwa lelo samedi. Fila. Pasteur Ngombe, boni santé? Boni botu? Mokili eza nango mpe mpo na nga. Évolution mboka etalaka nga te, naza na nga balingaka eloko ezopesa esengo na raison. Naza Congolais, nakokima yango te. Bakonzi nyonso ya mboka, na ya malamu na ya mabe, nalingi bango nyonso, baza Bacongolais. Me makambo etali pays, nakotia yango ka te, nakimaka nde makambo yanga ezokende to te. Voilà. Merci beaucoup, Pasteur John. Tokota lelo, tozomona to emati, tomoni lelo oza analyste lelo, eloko ezoleka, est-ce papa mwana akotelemela papa aboti? Mwana akoki kotelemelela papa, aza na raison wana. Tia na mokili, yokanga kozala mokolo nepaliki omonela oyo aza nsima neti zo bazo kokokosama ndenge oli balobi la charité mpe nondone. Yokanga très bien, basika mwana kotelemela baboti aza na raison, eza na makambo. Yokanga, mwana soki akomi na choix ya kopona mwasi to mobali na ye, baparent bakoki koloba te mpo kobota ye esengo motema ndenge otikasa asala. Soki ebebeli ya komona ke choix na ngai meminga na biso na bizoba oyo bino bakoponela ye, soki ake esili te kolela makombo na bi na bino baninga traite. Oki ya mibale, mwana oyo awuti wapi na azwi mbongo alati bino baparent, boko kopesaka conseil ke batela ete sozo comprendre. Yokanga, kopa kolinga kosala mpo epesa ye vie, bobatela ndenge atambola nango na limemia, mais bomema ye na idée oyo ya bino te. Salaka mombongo te te, kota ye na mbongo boyebaki te, bopesaka conseil ezala mayele. Mbongo ememaka moto na buzo na buzoba. Sala likambo moko ekobima bongo ezongisa bénéfice nanga très bien. Eya na makambo mosusu, baboti na yo bakoli bango bateka lopango na esika boza ebele. Papa bolinga boteka lopango, toboyi te, yo nde osomba, biso toyaka te. Ntango tokoli, tokomi bana siko, soki oteki bolie mbongo, tokotelengana, tokokende wapi? Nayebi te soki ozokomprendre. Eya na baplace mosusu mwana akoki kotelemela baboti. Eza na moboti mosusu alakisi yo mokili, me na makambo mosusu aza zo zoba. Nayebi te soki ozokomprendre. Babiloko wana fo ozala mwana mpe akoki kotelemela moboti a partir ya parti pris. Baparti pris mingi ezalaka na famille. Tomona bamama to bapapa boti bana komi kolinga bana misusu koleka misusu, me nyonso bana na ye, parce que oyebi ke ezali ah, surtout na mikolo oyo batelaka su teke yaya liboso nani te, batelaka nde nani amemi intérêt totikele charge. Otoko mpe naloba wana yango na ndanga très bien. Periode toza eza periode moko nazoloba ngo, periode oyo malamu ebandi kobeba. Ndenge ezalaka kala, malamu ebe ebebi. Visa malamu fo bakanga mosu makasi mpo ebandi kofunu kokoma pepele. Mabe akomi na place ya kodominaka malamu. Mokili mobimba kotambola, même bato batanga, bato basambelaka, soki oza boboto koleka sa mbongo, tokopesa valeur te. Soki oye na mbongo, ata tomoni kopi te, tokotya maboko, moto ya malonga ye yo. Oyo naoloba eloko polele, tokomi na l'heure oyo même bafamille na yo propre, bandeko no propre bakoki kobwakisa yo so bazomona claire na vie na yo te. Okufi te, obeli te, me babayele yo, bakozwa moto ya mosika, bayebi ete bapesi importance nyonso mpo azopesa 100 franc. Koma na ntango ya kala, bayaya kala bazangaka mpo bazalaka na valeur na famille. Ti lelo, ata likambo ya famille eleki bango kilo, bacontribue te, me bakobenga bango batya maloba. Échange mpo yokanga, omoni mokili, mokili ebebi te. Soki mokili ebebi nde matete fale ekende yolo, yolo ekende nga ngaba na te. Soki comprendre, soki mokili ebebi, mango toyebaka ti lelo elingi ebota te, mpo mokili ebebi, totii kobota. Soki mango ebotaka, makambo nyonso evoluaka. Biso bato nde toye na makambo mabe mpona kobebisa. Yoka siko makambo kasi mokili elali. Oyebi ke bato babomi mokili eza mindele. Yokanga très bien, mindele baya na makambo malamu kopesa mokili évolution. Eke tokumisi bango na baavion, na bafusée, na batelefone, bafaire évoluer mokili. Mokili ekomi pete kotambola monde ati okosala 2 semaines, otamboli bisika ebe ebele. Kala ezalaki mpo otambola, mpo otambola na cheval, soki omemeti matete alembi, mwa yolo eza te. Nete so oza comprendre, ntango balobaka batakala basala tour du monde, nandimaka mpo eza makambo na vérité, natiaka bango tembe. Olelo meka kosala tour du monde, okomonaki kokóma ta ti na Angola te, deja olembi. So batakala basalaka tour du monde modele nini? Kisasa pamba, atambolango na makolo 2 jours, okolembe bisika mosu okokóma te mpo eleki monene monene. Bongo tour du monde akala na bachameau, okokendaki nde ndenge nini? Naboya kaka koloba mposo nalobi oyo nakoti makambo ya bato aka ya kala, etalinga te. Landanga bien, okomprendre nga très bien. Tozongi na période 200, ntango na bibi ndenge babomi mokili. Sikoyo otya mato matoi toke 1. Lelo ekoma bato mingi basilisi classe mpo baluka kokotela mabe. Yokanga bino, babengi bango basambisi mpona lopoto bajuge. Tala, bato mingi balataka basambala noir na banini ya pembe awa. Ka bozomona moto asali na kanai, asali moninga mabe, oyo bosala œil pour œil, dent pour dent, mpo mabe ekatana. Oyo kolinga kosala abanga bajuge wana, bakoya basisa classe mpona koluka nani abebisi, tokotela azwaki kimia. Bao baperdre ya motu, bakomeli bango motu. Awa ntina poto, oyo asali mabe, abomi moto, akoteli, abomi, balobi azobela motu, baketia ye na hôpital. Après un mois, une année na prison, 2 ans, 3 ans, batiki ye libanda. Mais bao baperdre moto, mosoka lisusu te. Place mindele babomi mboka, landanga bien, série ya kala mabe omoni lelo ezalaka. Pourquoi série ya kala mabe ezali kosalama na kobatama? Bayebaki so bamoni okufi le lelo. Mpo nazoloba na yo, ndako oyo papa azalaka na filme te, bazeme yaka ofe ofele. Naolobelo makambo so oyoki, oyoki. Ezokota ngai. Oyo makambo naloba sans rigueur, esengo eza te. Oto lelo etongama partir ya rigueur. Oto batiaki motema mabe na bato, mboka ekenda. Totya boboto na Afrique, mboka etikala za zamba. Ekota, pasteur. Ekota na Yango nazopesa bato oyo tiko nazoloba vérité awa. Ntango olobi ke bango bakoki kotelemela baparent, mpe baparent bakoki kotelemela bana, yokanga, problème eza boye. Actuel bana ya na baka ebele oyo bana baza na droit batelemela bamutu, mais n'est pas dit que kotelemela mutu n'est pas dit que manquer respect. Tokomprena mabe. Tokomprena mabe. Vérité mosusu okoyebisa mutu akanisi okoloma manke. Ezaka vérité. Olobi vérité neti baparti pris, tomonango ebele. Tomona bandeko oyo bazalaka na mwa mbongo, bana na bango bazwaka bango different na bandeko bazalaka mpo mbongo. Vie ya moto oyebi te. Mama, ata olingi moto boye te, salaka semblant kopesa ata mbote na raison. Eloko wana na lisasi ezalaka suki. Lelo ekoma ozana na matoi na lokola bamoni biographie na oza piaka piaka, babandi kolobelo mabe, ozoyoka lokola radio nde ezobimisa information na te na TV. Nazoloba na yo. Ekota. Nga nakenda place moko na fanda bazotonga nga nazotala lokola naotala TV me makambo nga bazobeta. Po ata na siliki bayebi ke kofunda biso wapi aza na mbongo ya basoda te. Eloko eza te. Mama. Pardon. Et puis bazalaki na raison. Balobi balobi basilisi mpe place ya kokende eza te nazozelaka pondu yango ebe ebela naliaka. Mama. Mama. Mpe azoloba na nga mwana yeyo. Awa yako ozonga azonga te tia soki olia biloko ebeli 21 okebi te akola akolala akondima alala na kiti me batiele fu alia ngambo na fai mpe natali naningisi motu oloba mpe kanda pende eyaki kende kaka kende ngambo na bime soki okei okolela wapi mama nandimi kaka natyolama me na charge yango omoni yokanga très bien makambo mosusu okomona na motu akobenga yango lisuma botuka eza lisuma Makambo mosusu Nzambe nde azalaka metteur ya scène. Nzambe akotiela yo vie makambo mosusu ya bloke yango avant tala nani akovalorize na suka bongo azwa visibilité na yo. So ozoyoka. Azwa bato mosusu apesa bango privilège soit disant baganye. Azotala sikoyo bakosala malamu nini na bango bakoya na nsima kodomine ngai tala kotuka ye na nde na ndenge nini. Ngai namona ndeko akenda poto kala. Bandeko nyonso bazalaka awa bete bango kala. Akanisa lokola ye akenda poto tika bango mpe akasaki makambo mpe ebeba. Kolala na kikuku eza te l'avenir eza. Naboyi classe te mais nazangi nani makoki ya ba capacité ya kotanga te. Mingi batanga te basala makambo minene. Kozala na temps moke age epusanisa mbongo n'est pas dit que naza na lisuma. Nzambe asalaka na temps na ye. Mama nazo pesa conseil koseka motu te na vie soki omoni ata na niveau 1 2 3 0 Soki pema elongwe te nazo pesa conseil tala eloko ya bomoyi. Amen pasteur. Osala ata na mbote pesa ye mbote baluka kende soki okotyola ye pesa mokongo tyo tyola na misu na ye efanda ye nazo pesa conseil si Amen pasteur. Namona baoyo babima ridicule zoba moyibi bandi biographie na ye soki otali okoboya po akota bakasho koleka meme moyibi vanda kaka nde soki aza ndeko ya famille vanda ye oyebi te na ngonga nini nzambe akosala ekomise na normal asala makambo malo ya malonga. Nayebi te soki ozo comprendre. Nazo koloba makambo soki oyoki nga mama, namona ba illettré, eh. namona moto atanga te, famille mobimba moni lokola kizengi, abima sumba na ngana, bitinda nyonso ya quartier ya famille batindaka ye, baleki nyonso omoni babonga koleka ye, bakomisi lokola bolole, eh. abima lokola moto moko basimbisa ye na nganga te, moko akotaka taka nganga sikoyo apebisa bikela koma bo boko or yango te Nzambe nde amaska ye na kobata Batala bato soki bakopesa confiance bongo afungole na su na suka. Namona bango bazwa bazemisa mibali atya eze na ti yoka bati eh, futu ndimaki te bolole boye mwana mpe moko te aboti na awa aboti na ku na kuna batata bana bati bakima sere wana kati apesi conseil mpe basere baboti te bamonake pamba oza zoba yaya moko obebisa bina mibali ebe ebele or yangani te mitu ya nzambe na bana abota tata tata kaka bana yango bakozala sa tata mwasi akoya kozwa mayele bandi koteka mikate eh. akokolisa bana wana bakozwa veni koleka bana baleki na lia na alliance calcul compliqué base na ye nga oyo azotala nie napesa conseil nakoki koevite mpo na caractère makambo ozosala etalika te ntango nzambe atye yo ayebi yo kozanga ntina no etalika te réserve atala match na ebande biso babima zoba ntango akotaka tiaka bikoleka bato baume na terrain mama napesa conseil meme na église soki oke pasteur ateya yo bakotela makambo na yo te oye kolakisa nga nza Nzambe mais kokota na ba vie privée te e difficulté na umela osali kata na église esimbaka te ngangani te coach alingi nga nasisa match na suka bona kota na premier mi-temps ozomema nga mbangu ya nini ya nini coach nde Nzambe boni boye ekoma ateyi bino mabe bakomisi bomengo ya Pierre ekoma ya Dudu ntango baninga génération na yo bazwi bango ngai eza na mabe nde liwa mama fete ata tozwi bainvitation bakabolaka bakiti tozwaka tour moko bato nyonso premier tour table 1 ekei table 2 table 3 table 8 8 mama na opesa omona oloba 2023 okoma ofete to te mabe nde malade so okomi to bakumisa nzambe mela mai ya lobe molamuki to tongo janvier 2024 toyebi te kobota ni nini nataka feti te nataka. ozokende. Mama, soki ozokende na objectif, bisa to toboki pine na nzela bakitaka. Soki okiti lokola oza na mbongo atike mosusu 500 suka si topiaki biso kufi nasala ube bozongisela ngai ube nasela tozelaka vi. Mama ngai natema na embouteillage ya vie, nakomaka na 30 ni 1000 francs, nakokimela wapi? Natemi na embouteillage ya vie. Soki oza fete otie maboko mpa motei eza mvutema, nakomisi mama na ondo ndoki. Ngai te, nataka ndoki boye te, ngai te. Mama, kotala bato meme ye moko satan baka nakanga bato, me moto aza différent. Mama, naza clair gamoni aolatanga rando na ye, nayeba kota wuta te. Ozalaka na esika omona kolo mokili otomboka bongo, biso omona malala eza nini? Naokende losambo, natala makambo nani ezokende te, nachasaka motu moko amonanaka te ntongo ti midi. Bengana, bengana, nakobengana ti wapi? Kende église janvier ti décembre, tobengana kaka sa satan. Ye mpe tete akendaka te, aza sikoyo wa wapi? Boni boye kaka na bengana bengana yo, nalemba makambo. Mama, na nata te, sozo comprendre na ta kochasser mpona yebi. Mama, challenger aza sujet kobengana satan. Afandaka nye naotaka ape mayanga ni ofona kweya kotama te. Mama, ikopani moko efungani kuna na bayebi bato te, conteneur wana fona tia motu balaka mote. Ozolala, nazolala te, nazo raisonner vie. Mama, katiaka polele, tala vie, moto akobimisa ngonga. Conseil gratuit: onction ata bapesi yo ntina sans soki obouge nzoto te, ekoyaka te. Na oteya yo sérieux problème. Olingi ozala actif na vie, yeba kotrahir yo, longola yo lolenge ozalaka nango, tiango pembeni, komisa lokwa boza mibale. Ere mvula ebeti, kende kola mvula ko mpe bimisa lipo, ozonga na sachet. Bakotala ndenge ozongi na malili te, bakotala nde sachet ememi nini. Biso tokobatama, tokozela mvula, tolali nzala na kosenga, tovandi na tebe, tozwi eloko te wana. Église te, bazongi na 100 francs, basambeli mingi, baleli nzala, babimisi Nzambe lokola apesaka te. Bokabeli Nzambe nzoto, bopimele koluka. Yango nde ekoma mpe problème. Mama, nazoyebisa yo, église kende partout d'église, bakotaka bakikumbi ya cachet lokola baréunion. Tokobengana ye fo 2 mois. Lundi oke bachasse, orater ya mardi te, eza séminaire ya délivrance. Ok, oyo mercredi kutu soki otikali ye, eza enseignement privé. Ok, jeudi kutu nayebisi bino réunion moko oculaire, oyo akozanga seka aza na pe na péché. Lundi ti dimanche, mayangani mayangani, nzoto ezokende, tolia ni nini? Bible na yo moko na kati obimaka, elobi oyo asali te alia te. Mama, yango omoni bamisekete na mini tous les goigoi na quartier, musekete asekaka ye, oyebaka te. Tala mituruji nyonso, bajo bafandaka na bandako, bakiti na bamwana musepele, soki apakende oluka talaka na ningisi moto abia goigoi, musekete asekaka. Mama, na aloba na yo, eya na bato mosusu baza tofinga banyama kaka mpo balobaka te. Mbwa mosusu alopango na bino, afandi ya mwasi, akolinga mwana mobali mosusu te. Wapi na osantiki oso na lingi libala ndenge ebebi, osantiki mobali aza goigoi, so moninga ne mwasi ya moto aye kotala fille wana, aye kofia na kotala mobali wana mwasi, mwana kama mwanza kutu naza mbwa mwasi, me nakolinga mwana mobali oyo te. Yo fille olingi ye. Yabi boye mwana kata lopango. Wana bino moko twana mbwa mwasi, yebake mbwa azalaka mwasi, maponaka mpe mibali. Kombele mibali bayaka mpo mbwana bino babimaka na moko. Banyama bazalaka na bolingo mbongo te, me baponaka mpe choix. Sosa mwasi atanga mobali nya kolinga ye, ayebaki soso soki alingi nga, nalali nzala, nakolia suka nguba te. Soso soki alingi nga, loso kozala ebele na nzela. Mobali asoso aluka kobunga etalandaka basoso papa, bato azalaka mingi, ye moko amatikola nzete, atie mapapu lokwa PDG malika moke kokoriko. Ntango soso ate basi bataka moto assurance akopesa confiance ye. Soso mobali abololaki mana basi nzela moko kolukaluka biso ti tozodevie, tokozela wa wapi? Donc basi batalaka e moto akolinga te, bolola soso. Mama, soki omoni kaka boye na oyo naloba, niyokaka wa mobali akoseka bajeune garçon, fo mwasi asekaka bana ba basi. Mama, naaloba na yo, jalika boka kende quartier nyonso eza na mbwa. Garçon moko aza na kati ya pale wana, azalaka piaker. Sikoyo mwasi ayi kotala ye, mbwa namona, omona réaction yango. Eya na kobengana mosu, kokangeleke koyaka te mposo bake oyo goigoi baka. Akanga oya wu moyibi. Somonia. Seke bolole ozo makambo elekaka wa te. Mama, oseki. Osepela opela devoir. Napesa devoir te, nazoloba yo nde makambo eza. Nasepela devoir ke tala bino nakomona nde tambolaka okova na kati ya lopanga na eleleli ya mposa ntike mpo ndenge azolelela seke baye kotala motu moko motema mpo ebeti asepeli te balingi babomela mwasi oyo libala to moba mobali ana tolobela yo soki oyoki nga tala naseki nanu kure okozwa wapi Azopesa oyo ba preuve tangible. Oui. Mama toza na lero moto alekisi lolele te. Yango yango naloba micro bato bakomprene nga te. Libala komema wana ndenge kala te. Libala kala ezalaki na esengo komitika po ebike na ke kote na kozwa lipa. Libala lelo ntango bolingani moko akomi ekenge. Azwa na mbongo biloko apesi olamba asi akotaki malewa avant aya. Mama naloba polele. Mwasi okopesa mbongo asala wenze kaka na kobaluka wana katikati 4000. Eh. Akoti na likelemba. Eh. Yo kanti alambi soso mobima nzoka ke pona equipe nationale mutshopo lipapu lipende. Alokoti sachet awuliki na wenze ya kotia na fufu yo kanti ko alambaki mobima nzoka nde azwaki ya kote na ndambu ndambu. Mama naloba pole. Nalobaka na nga polele. Tala. Eya na ngai so nazalaki mwasi. Mobali okokosaka te. Nanga nataka noir sur blanc. Ngai natala mobali ya silo kokunde te. Yaka nakozwa azalaka na logique. Azalaka na souci ya bato baza na bango na ndako. Mobali ya silo ata azwaka mbongo moke bakosote libanda. Mais na kati ya ndako bana na mwasi bakozala na santé ndela tushaka ko bebe ebele. Mobali ya escroc ata mwasi ayebaka ata monake mpo mpo na kobelabela na mwasi important. Lokuta na libanda ebe eleki. So totia mingi ba mabala mibala lokuta bazokosa balingi biso. Manaza na silo. Soki bozokosana foyer wana ekendaka mosika te. Nzambe nde atalaka avenir. Oyo azokosa oyo soki akomi na mingi na 5 ans mwasi akofika eglise mobali akokufa. Mwanga okama na limitation nzambe azolinga moto bosepare. Soki ayebi yo na mwasi te akoyela bana fièvre malade okebita longoli mwana moko mpo bolibala ekufa. Naloba na makambo oyo oyo sagesse ya pete. Boluka makambo place bolukaka te. Liwa na kovivre eza na maboko ya Nzambe. Biyoma bato ebele soki otali basala biyoma koma bakufaka te me balobaka na bango mabe ti lelo. Koma moto mosusu azalaka te koma lokola aza mabe te. Likambo kaka moke akoti mabe mabele aventurier nde ye. Alata ngambo ya charge sans koka convaincre yango. Wana bato ozwa 5 ans batikela ofele ya nyongo. Obota ye bana ololesa ata na centre rien. Okozwa su mbongo na ntomela pepe. So okomi bien kokitela likambo nyonso. Donc mwasi moko abala mobali na mobola nde na kimobola nde mobali apesi yo affection. A changer. Kokata yo mangala. Alinga kopesa bambongo eleka. Alinga kopesa bambongo eleka mikolo. So bapesi yo 50 dollars otika pe nyonso. Mais na bato balaka na bandimba kopesa bango azomona yango normal. Libala pe. Mama nazoyebisa yo ba escroc. Nazaka polele. Yango makambo. Ene ba beau frère mosusu otali bozo regrette ndeko na yo. Ah, oh bon frère. Mama. Aventurier. Yo moko oza piège ozobaki beau frère nga kotinda azomela nga lipa na tikele 500. Naoka makambo. Bazonyokola ndeko na mwasi. Eh. Bazaka maloba ebele. Alinga komonana te. Okomona moto ata na banyongo ya mapa kati akoya kofrika. Tala. Naloba wa. Epi nakamwaka basi bapesa motema kaka na mibali ya boye. Makasi. Wana bozokamwa ezalaka boye te nzoto esili ye. Abeba. Makambo ya mobali eleka makasi esisa mwasi nzoto. Yango nde. Akopesa mbongo de 4000 okoya na kwiti ya 22000. Po pena azaka obelaka na ye. Bakotiele biloko kolia lokola mwana kizengi asisi misuni nyonso atiki fukwa pamba. Supu yango mpe azengela yango pilipili mpo bana batouche te ekoma lokola aside. Akomamika liboka pipi nyonso na kati ya supu mameri te. Ozali mobali moko na bana na ye kanai na ba indien bamibomaka bango moko na ba libanais. Libota na ye ekomi ngaiva na ye. Naloba na yo mokolo alambisaka misuni ayaka kaka na kwiti mpo asisa misuni na panza. Omona bana na ye meme minerval afutaka mabe mais na quartier alangwisaka baninga. Osangi soki azwaki mbongo amemisaki baninga. Baninga ne bayaka koluka ye na lokumu ondira postula. Mwasi sikoyo atalaka lokumu babengaki na babalabala mais nga moko namonaka mingi lokola nakota kasho ya nini ya nini. Mama po Bapanzaka na mikala. So omoni moto babengi honorable preso na quartier. Confiance na Kabila ba camarade. Mwasi atia zemi abima lokola moto ekufe. Mama na oloba no pete. Eza na ba foyer mosusu okokoti na mawa. Nga na bandeko ya basi. Nalobaka te ke babala bamata na alliance. Bakende kaka ya te. Mais omoni soki bake basali 6 mois soki azongi. Ekokoloba kuna okotaki nde cachot. Elongi ya ndako ekimi. Or mwasi na libala to oliaka mabe po ozala na esengo te na na libala. Mabundi ya libala ezalaka libela. Mwasi auta na famille ya bato ya mbongo, auta na babola. Soki ozwi mobali ya kimia, sante moko ebima bana ya different. Mama akoki koloba te soki otali kaka mwana ndenge atelemi asantike na libala azomona minga mingai. Mabala kisasa. Mwana mwasi jeune fille azotambola na moi na mwana na mokongo. Kote azokende eyebani te. Mama seka avandi akangi motema na nzala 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 nzala. Bama po adefaki defaki siko bakoma seke banyongo ekomi ye charge dire bombe ye. Twabinaki kotala ta mozomona kotanga ba camarade batanga na bango. Mpe soki akomi kuna akomaka ndako aboyi. Babimisa bilamba sokola batuni makambo ya classe maye na basako na maboko. Soki na kati ozalaka mayele na mwana si mwana moko enyenyewe mwana nga alelaka lokola fievre mpo banda ntongo ata biscuit apamba ekoti te. Mwana bima mino malamu te makomela nguba mibimba lokola nguma. Nzala. Nalo makambo na bima mabe nalobaka na nga polele. Omona mwana mosusu te aza na 4 elongi lokola aza na 30 ya 19. Mwana moke mene elongi ya mikolo bakota biloko ya mikolo mingi na bomwana. Mwana meli potopoto te. Oyebi makambo naloba wana? Omona mwana moko soki atelemi ondire atambolaka depuis libumu. Nga na ngulumi te mais succès kokima mbangu mpo kofanda mabele nazolia te. Mama, mwana mobima afandaka na porte na bango te mituka na fenetre ya ba voisin. Ayebi nanu koloba te mais osanti ke naza na mama moko abiaka. Awa nde balambaka. Oyo naoloba na makambo biyaya. Okotala boye lisuma te. Mobali. Mama donc mabala na Congo eye ebele na 2023. Omona ba 1980 nonati mabala ezalaki ebele boye te. Yaka tofande biloko koluka. Mobali olaluka se. Tali baloba. Bavai na quartier bango sisi na dana. Mazali kosente te. Ora tuna okosala nini na vie? Yo kosente te, okomi tokomi na 34 oyo ozela nani? Eh, bakolaka na bana. Yango sujet ekomaka Yo moko tongo ti mpoka ta mutu kolia lipa eza te. Ozotinda te asente otange note azemi mama ye omonaka moto aotambola ondira bimo pidala sana mpe boye eteli miso ekomi pali boye moko 3 jours alie te. Nazoyoka na yo. Nasimba pantalon na nga lokola balatela nga na moto evimbi. Okete ezobenda lokola pine esili mopepe. Kaka nabwaki ceinture nakomi kokanga pantalon na nsinga. Bozokangi singa likita lokola kiache elongaka te. Etika kuti libumu mibale. Yache singa na kati lokola mondo. Soko fongola ndiri babetaki fimbu awa. Tala. Kaka bapekisaka na docteur. Nakei likambo ya loboko na bitomba na elamba na tonga te. O mundeu nini ngai nakanga mingi bato basinga bino kokata rein. Tika eloko oyo. Kanga mingi bepenge lokola couche. Tala. Mboka oyo naloba eloko olele. Kongo ndenge eza eza mboka moko ya logique te. Soki na vanda normal okosi. Koya na poto na ordre lokola na poto te kokufa avant. Mbongo oyaka ebebebeba. Mama, naloba yango polele. Omoni nga, naloba yango mpenza verite. Nakoma ata na mati bisi. Soki namoni ke oh, nakomi, nakitaka te na place oyo nakita. Fo nalanda bisi mpasi ekosuka nasalela 500 na ngai. Eh, nazonga malembe malembe. Mais nakomebisa 500 pamba mama. Napesa neti na mati bisi na matete nakita na zando. Na mati nakiti na bea te napesa mbongo ya zando. Boni kosakana. To bazongisa ngai desa ngai nakita na tikele nzoto. Nalinga biloko wana yango nalingaka makolo. Mingi mingi makolo. Premier moto nakolemaka etala Bible batakala bawumela ba 300 ans likolo ya makolo. No ba mata moto wa wapi manuna. Ah, ba bien, ba moto, ba ba. Bazala na bango na mbongo me mako makolo. Tala babola baumela koleka ba patron. Soki oza mobola kotanga makolo mingi age komata omema. Omona te babola kaka 95 ans, 74 Nata pato soki angindi moke jipi voiture nini akufi crise cardiaque. Kofandisa nzoto esika moko, komema yango lokola bebe. Bebe bamemaki mingi, akomaka kisimbi no noki. Kotya nzoto kisimbi ngai te, oke makolo. Mais makolo eza base ya non, ondima te. Premier physique, makolo. Comment bato mingi bakoma chaque samedi basimaka milangi ya mai, batambolaka marche de santé, bakende kose refroidir. Yala makambo so tobongi, ezongisango nsima. Mindele bawumelaka mpo bamona bomengo eloko te. Aza na mbongo mpo azozwa, memaka vi lokwa akolaka. Africain, surtout congolais, soki ameka kozwa même likambo eza ati na point, fatiaka voiture, fakende ata makolo 4 pas te, nakokoka te. Baliaka biloko bachangeaka na ebandeli. Osali 34 heures pasi, fondo ekota na nzoto na matembele, bala na mbolo ekobeta kope, kozwi 5 000 $, 10 000, 20 000. Owangani bapondo, okoti na biloko ya mindolo biro, okolaka nango na bomwana, oprovoquer maladie yo yo moko, omiboma. Nalobela yo, moto lokola nga ta na ngindi mbolongo fo ezala mama. Oza na grâce ya bapatron te, babika mpona idili na yo. Ngai mama, nakola na matembele, ngama ya kopo nakomomelanga kaka mikolo oyo namesaki na bangai oyo nake na komi na ngumbi maboko sa nayeba quantité bomevi so namoni bevimbi seke na to natondi nga bamai nyonso omonaka milangi, ata na meli esepesaka te. Mai ya 50 fa ya kilo nde natonda bango mba mbangu nauta kuna. Mama kasi okatelinga fufu mike mpe te na se lokwa mundela pete kokima yelanga fufu ezalaka na mai na se, elingi ebeba lokwa mai érosion. Balia nabetaka ngo po nasupama te mpe nalobela yo makambo nga nayebi so polele. Omemi ti mabe, olandi bomengo, etie bino na piège. Soki ozwi bomengo mpe bomba elongwa na soni kotala kaka exede kotala bato bapia yo bizoba. Soki moko bomengo osantike na komi indépendant, ngai nakokabila bato. Mais yo moto oluki mbongo, mbongo edirige yo te. E baluka mbongo, mbongo aya, bakufa na batika mbongo. So ozwi mbongo, sala nazwi yo, mais nza nsima nga ndenge nazalaka, nakende obo bongo, eza facile. Eloko oyo basaka midele anginde azwa poste, mais dimanche okima futi. Ah, soko nommé mutuka padi mata na poka na senga komona ngo somo. Azwi camion sa baluke na raki na tiango fume. Azwi soda mibale bazalaka na quartier, bakengelaka liboso so atambola wana, azomilukela danger sa baluke na danger. Bacongolais azwi bafoto akala, nzoto miki, apasoli pasoli nyonso, akomi biliali ya maki korécupérer nzala ti mokolo avimbaka mbangu lokola atamba bafuli ye mope mopepe, mabunde ekwai lokola mantabiti soki nini. Ozalaki boye, kasi biso famille nyonso ezalaka bato ya minene. Soki akwei, azongaka nzoto mike. Congolais nini anginda na nzoto akolaka nango, aza nango ti lelo ate. Obama akoma président, asalaka 10 ans na pouvoir na lubela lokuma, abimaka na ndenge akotaki. Ta lelo Obama, omonaka ndenge ayaki, ndenge aza. Baprésident nyonso américain, soki akotaki monene, akozala monene, soki moke moke. Ta na Congo, bakotaka ndenge nini, babimaka te. Aza ministre, député, akopostule na pese ekwa ngai oyo. Soki asali kaka 3 mois salaire, ebu ebubuki. Bomonake bauti na pauvreté au carré, au carré. Bakangeli na pauvreté okaa na cachot. Kalobaka polele, omonaka mabe. Bato baya minene baza neti ba Jean Pierre Bemba, depuis komona na monana moto monene, baprésident Fatshi amonana monene. Soki aza na sante, eza ndenge na bango. Bamisusu na bokoloba toyebi bafoto na bino ya kala, bovimbeli ni nini, bozwi leviri wa wapi? Mama, nazalaka clair. Ngaka natalaka maloba, nataka modèle ya sante, abubuki, awuti mosi mosika ya mpasi o makangi compliqué. Mama, naboya monene te. Nakola boye, nazalaka boye, nazalaka jete na eloko te. Nga ata omoni nga na kompe, nakozala nde nazalaka. Nabimaka ti lelo na bavoiture, nakende ngo, nazwi moto, nakitaka mpe nake makulu, nazobana oyo ayebi nga ayebi. Oyeba pete nga natika masque, chapeau, nakosi kolala ndinga na eya vie na nga ekochangeaka nga te. Lokuma koyeba na yango te, nasali yango mpesa mosala na nga. Me nga moko naza oyo nga naza. Bato mingi batie mokili kaka bayini baninga partir na biso mokili. Tala lelo vie na nanga bien. Moto ate omoni aza nani? Tala mokolo akufaka, bato babalolaki na morgue. Bapapo babima lokola bazoba batanga te. Balataka ba gants milayi. Baosenga bino tola tie nini okulu lokola bebe moke bazola to couche. Mais ntango soki ofungoli miso omoni bango fo bengana. Bazalaki na temps komona yo te. Bomengo nde epusa mosi mosika. Mais l'heure okufi ba camarades bando pesa bango confiance bakimi yo mosi mosika. Oyo bazanga ntina nde bako balolo na kati ya morgue. Tosukola ye ndenge nini totia nani tola tie nini nini bakomobongisa maboko. Voyou alatisi intellectuel bilamba. Bato ya suka bakomona mutaka na babololo okimaka bango. Tout est vanité. Vanité de vanité. So comprendre. Donc mama nazaka noir sur blanc. Oyo akoyoka faut revoir makambo naloba. Voilà. Comment bozwa privilège ya kozwa avance mpo mona baninga pamba? Tosengi oyo ya yo te. Oyo droit biso nyonso toza nango. Fungola jeu. Comment tokotamba na ba difficulté place makambo eza? Comment mobali apesi mbongo ya wenze kompe mama olobi biloko ya biba papa na balala na nzala po batala porte ba na ba voisin mais mbongo mobali ezalaki ya koko ya kokoka pays lokola Congo tokokima teke na libanda bomengo eza na Congo tokozwa ata si pays baya babimi lokola bamonani te po bomengo ele eleki mais tala biso mo bakolo mpo quoi nalobi fo tuna nde tokimelaka nini bayaka makolo ngulu na 17 heures na ngibisa ye bakosala mosala fo merite salaire fo bato mosala bapesi esimba komo obimi champion so okutana na adversaire avant oza champion fo okutana na adversaire oganye tobeti maboko ndenge box omonaki akoti moninga kawa aganye ye ye bino bobima na mbongo sa bafutama na bambongo bosala mosala maluka te naloba polele tala kidepute baye kopostule combien place bakozwa soki 100 soki 24 000 personnes bake postule miyibi na lokoso kongo akoma lokola motu moko akwita yaka sikoyo batiaki maboko na poche soki ala alali sikoyo pasi badepute yango mpe ebele alobela yo kongo akoma papa moko ayaka na kwiti ere alalaka motu tu zwa yango omoni baosakana kongo mpe akomi inconscient. Est ce que pasi eza pe un jour te ke osue na yo ezalaka ke opostule te? Mama nga soki na postule ata lelo bako vote nga. Nalingaka te ko profiter na point faible ya pays na nga tango eza na pasi nga nakota. Jamais. Donc makanisi ya ko postule pano ezalaka Nazalaka na idee wana te. Souci na nga naka na souci nde ya mboka etelema ba nionso bazwa kimia. Nga nakobima lokola Mandela ndima cachot ya 27 ans mapesa pays liberte. Baza te. Mboka oyo nayebi te kolo nango nani. Kongo ezalaki na nyongo nini ave yawa. Adefa nani abima lokola na lisuma. Moto alati kitoko babenganaki na fe Kongo. Aza na bomengo nyonso abima l'echec ya bato nyonso. Mboka Mboka moko compliqué. Enunisa biso bilongi. Tokoma na ba souci souci. Toliaka eloko olingi te. Olia eloko na volonté na yo te. Ozomata biso ezosepesa motema na yo te likolo ya moins cher omati. Basengaka na mbongo, basengaka mbongo na lero pe bokomi te. Ekomaka ntango omata kasi. Eh. Elengi asukita liboso te po abandaka mbongo avant. Nga navandaka na basuka kote mele sikisa oyo asuka wana baka navandi mabe eza tokoma yo napesa ava makambo ebebela nalinga biloko te nga ata botia na kite bosa baka te na suka osoko matika bisoka kita liboso bobanda nalinga eloko te balinga na coin kote pena oyo na suka bisi kuna oyo pena moto ya suka azoba ta position na nga zela tokoma nafutaka nabeta bino lisoda enga petaka na bisi bakataki nga soda basanga mbongo moto ya liboso lokola moto nabika na civili mopepe nde esali nga ya nzoto napetaki na nga kamere nini banabima malembe bimbangu batutu batibeki eza ya nga naseni nafandi nye na kara ete nasiliki sunu bango ete ezantala te fo aza soda koma kosigne bora bena miso batatika yango kapamba toka yenga brise. Est-ce que makambo bongo te tokende na tozonga zela na pasi alobi eh zela na zela nga na bombela na nga kati te ya bisi zela yo olobi kutu ya na bisi kati ya bisi na kati ya bisi osali gaz ebongo kosumba nga nasumbaka na salle de fete osumba na salle de fete nga nasumba na salle de fete ya solo balambaki biloko lokola bokoko balo balamba biloko ya ekauka ko epesaka bato makoma ekanga malamu biloko ya sukusuku. Ndenge kuta na mosaka nzoka ebelaki depuis ntongo ekomisi na feti na ine. Biloko ya journée ele batieli kaka mwasi wana ayebaki kaka eza ya mabe. Po azotiela ngai biloko eza ebele bazotelamisa na ntu. Seke keye na nyo. Keye na nyonso. Mama, nanika yango nyonso buka na salle de fete wana. Ko mabe ezalaki fete yango ezalaki ya babuka. Sika na ekomaki moto. Ntango tosilisi, baye pa namela sucre. To nakemela sucre so ya moto ekomi lokola natongoli nde kotongola mama. Et puis pourquoi soki nini ezotungisa ezaka olonga bilamba kwa liboma. Nzoto molunge moto. Tala, nalobaka polele. Baka ekokoma eloko ndima. Nga naza noir sur blanc nabombelanga nga te. Osala ndeni. Naza so nakoti na salle de fete nakanga toilette bakanzi ko moto ndako Eza mariage. Eh mariage. Bo mai ba bino ba bisaka ba po ba ba bino. Ezali mariage moko ya babola siko balandi biloko ya bokoko. Bo famille mobali baza exigeant. Basengaki ba wangila, ba mbika, ba bitoto. Nakoyeba bikutima soki nini. Sono mai salle de fete songo nakoti na toilette nakanga ngo ewumela bakanzi ko azoloka liba. Libala. Nabima libanda mama. Kota ba camion. Moto azwaka camion na suka bayeke aloki ngai awa. Soni ya nini eza makambo yaka na vie. Nga nabombela nga te, nga azalaka na nga noir sur blanc. Toye mokili mbala moko, lofunda ba patron taka wana ba bazoba. Ote biso awa. Ozala patron tango ozala nani? Kola suka ba papo ya morgue oyo bazanga ntina na bakobalusa bapesa bilamba tolakisa ye okobima beba 3 mois liboso bato bayeba rien yo ozalaka prete na bango yango moni nga so omoni mvama osala fie namonaka mpasi ya bango nani ekomeli ete papi yanga foto Bakanga yango. Mutu nyonso ekomela ye. Bakanga mutu bakanga pasi. Nabi nakangaki bisi eneni na libulu. Nga mpe kuna nakanisaki ekobima ya mafia. Oyo oyo ya pete. Biso tokokosa sikoyo neti toyebi te euti wapi. Ebimba moko egangi. Yangani. Na receveur, na chauffeur. Chauffeur kutatali, receveur kutatali yo faza soda. Po moto akosinya boye po aza suka. Ntango asala mbongo abi banda liboso te yo apesa na ngabi na civil. Na opesa na ngai na civil ebimi nde pamba. Po bato basala biloko na mingi bakudu bakendaki challenger. Mama nga na challenger ya tembe. Nayokelanga mawa te. Namemaka nga mpasi ekosimba natalaka interet ya bato te soki yango esimbi te. Conseil na vie soki ozobima na ntongo yebaki lokumu mpe elanda yo yo nde luka lokumu akoyela wapi kope nyonso okomona tya misu keba na makambo bakopesa yo faute mezangisi yo mbongo tika na lokumu bolole kende na esika bawolola baseka mozoki na esengo epesi yo kimia omoni nga na nzela ya teme nazoki na sachet botonga nga mena dependre na bino te eloko ezangi ba congolais congolais alingi afandi aboko bima ba lokuma balinga nde bapesani raison wana misala kosala te atike na nzala mena loku lokumu ngai te naza noir sur blanc bokosali kongo na nzambe makambo place nzambe abomba bino boyebi te boza na biyoma basanduku Kokendeke eglise te. Babomba bino na coffre fort. Makambo etali lipa na oti poko kabele su nzambe moyo sala. Yango kande makambo nzambe amona pasi. Nzambe amona pasi. Na oyo ya kosala te fo asala. Asala. Awa tokomi tongo poko ya ngulu. Olukeli yo nini osalaka nini? Kende ata kompani bazwa yo te bongo ozonga lelo jour na nga te nakende lo lobi. Yango nazolo mama nga mwana aza temoin. Bakopo na beta nzambe na kati tala. Nayesaka bino original. Natalaki te ndenge toza, tozwa lipa to te na mwana mobali. Age ya 19 ans, 20 ans etungisaka fo luka cope. Koma bana ba patron mosusu papa aza na bomengo make mosala soda. Kimobali etungisaka. Il faut nasala makambo moko boye oyo ezotinda. Soki omoni oza mobali kibobebe soki olataka lokola mwasi nakobima te navandi wana lisuma ya somo. Donc nayebi façon nakoloba te. Oleki botutu. Oleki. Botalelaka ba tata mwasi, ba yaya, ba masta na quartier babimi ntongo eke lokola sentinelle na mpoka bayo tshekaka bango ba 500 bolandaka bango betaka masolo mpo basombela mwa nini bango mpe balobaka ekop eh, tokendaki lelo mpe na mobulu eh. na petit mosusu ya moke ozomona toleke na age mazozwa mbongo koleka yo so moto ya bongo azala kalme te soki otya te zete kongo eh, mama yango satan akokasimbaka motu bolola azobenga. Ayebi nga ntongo ti pokwa. Ayebi yo ntongo ti Oyo bakotikela ye na nzungu, ngai nabendaka na bando otya mamausa. Yango kaka nde Po azotala makorote ezalaka mbwa ekomi ya Ekomi joi. ya joi. Soso naki pembeni na ye fasi asilika. Oyo ezalaka neti baninga te. Mama, oyo naoloba. Pays ebeba te. Chaque jour bato balangwaka. Chaque mama Mama, naolobela yo. na chaque Tambola bangombe tu pon. Soki okendaka mikungu bawapi yo moko. Pauvreté basenga yango lokola don. Okoki koboya pauvreté boza na ye. Baboyaka pauvreté na échange. Lukelanga métier oyo ekobomba bi biso soki odifi te. Métier nini oza nango? Kende kwa mpo bakowolola. Soki otema lokola baninga sans mpe eyaka zela. Patience efutaka. Mosala moko to bandi na ntongo efuti na pokwa. Jamais. Même classe babandaka na ba primaire ti akomi na université. Mosusu asisi classe makomi na ntango. Azali su 5 ans chômage. Loko aza na ba papier mokolo kosimba vie ezo ezongi. So ozokanga. Aya asukolaka mituka référence. Comment botemi ba garçon 6 baponi kaka wana seke oyo ayebani ko asalaka métier mitu ya mituka. Yo soki olati lokuma kobonga sa oluka otika lokola prêtre okotelenga lokola nganga po esilikila. Ozali awa. Bona ndenge oza jeune te keta mutu nyonso atieli yo fufu koma mokolo oyo bayambaki yo bando tongo pembeni oyo namoni azaka yo ndoki piake meme na matanga balingaka simba nini te bobola nini ata aza yaya basimbisa ye bapuse pembeni na oyambi ye batikaka mosika landa baninga na puso omema mabaya yoza kartafak bakopesa mbongo te pa kodegrene ye ata aza kola bebe bapesa somba serki azolela mazokakola otiango sheri Piake azalaka na soni te mama challenger alali awa nazoyebisa yo epuis kolingaka te moto akufi piaka bosala depense ebele oke na lofunda amoneli bino mama nazalaka claire oyo akufi piaka likambo ya 500 dola bosalele 200 soit 300 bo bomba apeyaka na pembe yebisa ye lamuka otuna tosaleli okosalela otikaki ni kutu omemi biso charge olwelaka moto aza piaka nde ekombi te amonaka nonere asaki likambo na famille yo te bokote na biso yeke ekipa te pesaka bakliya botombola makolo totindike lokola maba mabaya atokei koto baobelela koto baole baolela lela motu to akamata biso bakama awa nini amata kaka tokei tala oseka epi tala atikala sekina oyebaka naloba awa mpona koyoka tokomi na suka nazopesa bino babriefing ya difficulté ya vie. Vie eza na makambo moko mama soki yo moko osali erreur kotengamisa yo vie mpe bakenda nango na tout droit alati te eya na banzela mosusu ebimi ya buzoba ekombela makambo malamu lobi nake na echec oyo batioli nga mepesi nga lisolo babiso toleka na baboite ba difficulté mpe komisa biso bachallenger soki oyebi te ntango naokembe oyokeli nga mawa ntonga nzambe atikaki ekoma pepe ekoma lelo bo boye challenger parfois le malheur est bon. Voilà. Komona nyonso fo te apimeli mobala malonga matiki yo na bana kanza teke bana baliasi nde bakosala vie bana okoya bibamba wana okomona moko amene eloko ya malonga mpe soko raison okoso alongolaki zima mwana ondema mabe makasi makambo na aloba na yo akobonga te moko tya na lese moko ondima te toyebaka ko koma kozopesa nyonso kaka foti atangi te zoba e zoba azalaka te na vie nzela classe eza yanga te nga naza challenge mama ndeti nga nzela kasi eyelanga ntango bango boye classe bana bana basala yango na nga tokutana te nakima depuis primaire nga so omoni nga na mati classe ba bakosi nga bato nga ezalaka so bakenda nga na ekole baotuna directeur botala mwana tolongola ye toyeli bata Adouble na deuxième. Se totiki akobeta baninga amata kaka amata kaka ye te nde na ndo amata. Na mata kaka kotala naokamwa. Nga moko naokamwa lokola na sungu. Mata kaka. Bango nde bango na bien. Bango nyonso mpasi baza bayebaka ona challenge. Baba azaka na letion ngo le minerva litongo. Nafuta minerva bongo nazwa te. Boni perte bongo. Nayebaki nga mama nakoso te nga lelo ndalinga na ekole kaka so baosala nde bakomaka na tablet bokoma na kai wana obengana bato nyonso botikelanga na ko entero examen. Nakosa kokitela mosusu na saa bana kangala se po bamona nga te. Azo choisir moto ako répondre na tableau. Wana yo kosa okanga lase. Kaka nga nakimisa maître na biso na ekolo. Tampeteko. Na matete. Yesu ndeko nini yango wana? Ezalaka na nzela ya Macrevete. Première avenue boye. Ekoma ezalaka wana. Na soki oleki biso moke mai ya njili. Kaka na première entrée. Naoloba no polele ekolo wana bosi ekoma na nzela. Banobe yango soki fe soki kala nini soki nini yango libongo. Ezalaki ya moto moko bautaki Etats-Unis afungisa mpe na eglise na kati. Mpe mpe eglise yango dimanche. Nga natanga nakimisa maître. Ya solo wana. Alexandre na tableau naloba nayeba te boye. Kotaki nayebi na sani abetanga mbata ngabi yo. Epemba mama na ozela. Maître ya 5 heures. Ah na oloba tanga koyeba eh ezalaki nde yo challenger yeyo. Nakima kati makambo esi. Wana 5e primaire. Eh. Nabima na mabengele vie na nga José tando kengela ma crevette akumba. Na bi vie yaka zomba maître moko abeti nga mbata. Quand tozia kaka ba ko école des choses ali bado ma na classe na kati. Donc maître vie na nga te bika yo moto abeti ona otangisa tokutela babela. Soki reside wana so fiante kaka. Yo obeti petit na nga jana balukela yo. Maître soldat. Ba nakimi boye challenger. Nakomaki intouchable na école. Ata na retard nafukamaka te na directeur osandiki oyo mpenza azala na bagarde corps akomba. Donc classe ya ntongo nazwi ya 11h30 osaka 30 minutes après tobimi. Challenger mama. Nga natanga depuis primaire lokola étudiant. Intouchable. Nazebisa yo. Wana nayebi boye esanga tanga tanga belefango nde yeyo. Challenger. Nasi pesa bungulu na nzela ayeba soutien. Akoyeba siko na biboye. Ayeba nde polo bibo sa la tio. So na tanga nde ba jeli te po bakoyeba nga mba bangu. Oh. Ba jeli oleka na bango. Tu la créé na nga tio se nde ye ba tio su dérangement. Ba tio sa suba mabala. Non, nasi na leki. Ko tolo pe ba jeli. Alo belo challenge. Ya solo wana. Nga nzo la na mama na ba kimbangu. So zaka na 200 dollars ko sata mususu 2 semaines. Kate koleka flat hotel. Bazo bongo na ndako moko ezanga radio, ezanga TV. Abatie bana makambo. Akokangela nga na ndako manzanza na fongola. Nataka libanda lokola na cachot ya condamné à mort. Aza siko na radio moko babelaka. Ntango kofungola boye naumeli abagele basi mabala so bakomi boye mabala ekokufaka su te tiela azotuna nga soki naumeli auti wenze soki naumeli ngabimina na moi lokola ah non sena ah tika tika ya mabala na bino te oboti na mobali alobi tiki tosuka napesa conseil basi ya lelo kokamba ndako na yo te na porte ya bavoisin kobetaka masolo ya novelasi ya théâtre botalaki lobi papa akoya na kende lopango wana ondire akoma lokola ya na mobali akobengo boyaka te bavoisin so babengi oke mbangu osentir ke mobali valeur esila mama mabala oyo so mobali azwi moko mbanda libanda botika ye ojijaka te abotini bana 6 atire rien na mwasi ya pembeni mwasi ya pembeni aza na bolingo na nga koleka mwasi ya ndako mwasi ya ndako amesai na nga naloba boye kogangela nga ayebi nde balukaka mbongo te bazosenga nga mbongo ebele makambo na kopesa ya mbongo esatisfait okopesa mbongo boye mpona kotiola biloko kokamwa yo moko naloba no makambo ya lelo ayaka boye te tellement amesai na mono pamba surtout basi soki adekouvrir mobali na ngai namoni ye mpenza boye tala ako bojuge kotala soki mobali akimi bana ye na mwasi akimi ayebi ninga akimi ya na basi mosusu ofai nde boye na miso ya kitoko maloba na eleki ve na nyoka ya na mwasi mosusu akopekisa bandeko no propre kola na bango bayaka wana mwasi mosusu omona bambeli mama na yo ndo ndoki me moto abota ngai soki ngai ya botanga te ngai ko mobali na yo ndenge nini akusaka influence bandeko nyonso baye bazalaka libanda nde bakosenga nyonso oyo ayesaki baye bakotaka na ndako ata olali batia bavolume ya miziki saka tuna ata yo to babotola autorité nde bango nde bafutela ndako wana mibali azo bato azoseka bango mpe boyaki zoba mobali naolobelo makambo soki oyoki nga mobali tikala leader soki kogere ndako te mama okomema vi na yo na oka oyini bandeko no propre mama aboti okomokoma lokola enemi likola mwasi mobali tikala mobali nyama nini ya mobali bakatala banda na fourmi ti na lion nani omona bamonela ye na mwasi omona nani soso nini ya mwasi amonela mobali Loba soso ya mwasi abeta leke mobali. Aza famille moko atuna nde na likambo nde mobali akimi. Mobali mobali jamais. Na biso conseil miseleke te banani tous les nyama un akangaka lopango pa mwasi te. Te bazaka na autorité koleka ba basi. Soki ayebaki fo babanga. Comment bino tozokangela mapango boza na komitulisa te lokola basi ya banyama. Kuna ezanga bombongo kuna ezanga mbongo aza na komikitisa awa topesi mbongo me tozopikle kalki na lobi mama na opesa kalkili serio makambo ebeba mwana mosusu na famille mobali vide ezobonga te apartir ya ndenge ayina mama na ye mama abota ye kotala ye kaka se communauté oyamba ye kaka na esengo mwa debiere na ye Bozingisi ye mwa 5 dollars, bodefi ye biloko ya kolia, aseki na bakoko na ye, mwasi akoti ayamba koyamba mama te mpo ya yo. Yo moko mwana ozobima preso obombi mwasi na nsima. Mama nga kaka naobima oye na lere moko mabe. Nayaka te na ye kaka mwasi akoti ye diabe na ya bima alobeli ma mama. Mama ntango osima nzambe apesi tika mbangu mbangu akei ntongo motema ebe atiki libala nyongo. Ntango akokende na kanda wana libala elati nzoto ekopesa bana mikai mingai. Naotia bino sagesse ya jamais eloko wana kosalaka mpe te mama na nga mobali ataliki mama na ye yo bongisa loba ye mama yaka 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 ndenge nini ko flateke na oyo alingaka mama kolemba motema makambo abani kofungwa ebela bato baza na mbongo foyer difficulté batya bamama makala bapapa bandeko na yo mpe koyina bango sa motivi likolo ya mwasi Bolingo biso kolandi na kibuzoba basi no bakotelo ngambo na libala opekisaka bango ndeko na bango bakolo na bango na pa na pasi yo oyeba ndeko na yo nyonso bake poto me bandeko mobali ata moko avoyage angola te me mobali ko bongo famille na bango soki fete atindaka kotinda famille ya mwasi ye moko akendaka lokola yenda bala bango ye yana bango ya liboso mibali wana nalobela yo mibali ya faible bana kisasa matanga trop ebele ya mbongo Mwasi a domina ye. Soko ndimi nga na te original. Mabala bango pe na suka bazwaka deception. Omona mwasi suka suka kozwa mba mbanda. Mwasi alingaka te point faible mobali ekoma lokola kizengi. Mwasi so akomisi yo zoba, a utiliser ba façon nyonso. Mama na opesa conseil sérieux. Yango moni ezalaka esprit libre. Pourquoi mibali apiaka makambo makasi basi bakimaka bango te? Bakimaka bango te. Ah. Tuna. Kutu mobali azobengana so alingi te kanga bisaka ke nani nakei na kuto te apesi mbongo ya wenze te mwana mwasi na poka na porte mama afili azokosa kokanga suki po batiele lipeka so azokotaka na iner ondire moyibi andiaka yiba na irate me mobali atika na autorité atiki mbongo te mazoganga yaka kati nakende osokola masika yango Autorite abiloka mobali ya soso saka nga lupangu foto otosa bino mibali ya pepele mwasi azopesa plein ya famille na bango ondire yo nde oyaka ya na bango yaya avosala talaka tous les deux côtés libala eza partenariat tosangani mpo na corps Soki ekufi ata toboti bana 100 baloba azalaka ndeko ata azwi liboma ndeko no propre we bakalkili koma mwasi soki alingi yo na bosembo comme ça premier ministre koleka fatu koza na basi basunga mibali baprogrese yana makambo soki okomi na mobali famille ekoka te yaki eleki babengi na komi babengani yo mwasi mosusu atali te atingami no ti liwa okende esika fulu alali akotiaka yo toki awa toki awa toki awa toki esimbi wana mwasi ya basi ya mona kisasa ba mingi te bolingo kisasa ekoma mbongo eza bolingo eye mbongo esili bolingo eku ekufi ekota pasi nalobela yo efanda soki oyoki nga na bamakambo ya mike nakokende otelema na eglise nzambe na ngai nzambe asala nyonso oyo ozoluka osala eza nzambe te mobali yango ntango azoleka abengaki yo yo moko olingaki ye nzambe atindaki yo Soki nde oza te na mokili ya nini? Ntango mobali opesi nga, ye nde apesi yo. Bosakana ko mokili ya. Ah, kopesa nde osengi libala eye ekopona eza nzambe te yo ebele basi bakende kisi basi bo mibala profesi balinga e oyo te Bo changer. Bapesaka frère moko apiyaka mingi mazaka na 100 francs te. Saint Mireille, ntango mobali abi na oyo eyo. Moni frère yango afandaka boye ata lere apire kokende koluka mosala na kompani kaka koganga sa bato ashalela ashabalialala tokosantike awa mama naloba na yo fille eza bagar neti ngai nalingaka te balingela nga ange kokota libala na nga te zela nga nde nakota lola oyo eza kote etika nga na nga choix eza ya nga mama nazaka na sylvain nga na vivaka lokola samson natoboka miso na dalila na na nga mais mission na esi esila esimba oyebi yango basi ya prophetie bamonela mibali Sir Chimene, ntango mobali na yo Pasteur John engai te Nzambe nde alobi nakomona boye otya fufu moke na deklare eza prophetie okoboya ngai te eza prophetie ngai te nayo na prophetie kabin tokokende otika ngai toka samson nalukata dalila kotala kotomboka mi misu challenger azawa nabelaka prophetie te mama mama nga na pierre bayaka na prophetie te baka na prophetie moto akomoma na lipa baya na prophetie ke piaka oyo eza pro prophetie oyo bayaka nango te nga naza garde biyamba yamba te mabe na bino bobengana ba defenseur botala munduki eya makasi nga natiaka ba defenseur bakale munduki lokola kufa po munduki ele elemba mpe bobengana ba defenseur botala bale nalobela yo mama ngai ya prophetie te prophetie na ngai eza nzambe ayebisi nga okonuna wana bimi merci nzambe azwa lokumu siko ngai moko nakoti nga na mona komo kopia nga prophetie kokita teke na kakula je na ntongo te baprophetie bozwaka na eglise bakosimbisa nga dola na kolobele makambo ya bien na nde oyo basa Ta, ta, dola simbi. 2023, avec comme na fin. Okozwa ba mbongo. Yele atokoli kiti. Eza rema, eza rema. Yaka sikoyo na journée tala rema. Nazoyebisa schéma. Naloba dora. Te dora eza d'origine mais on aloba nde makambo ya vie na bino ke prophetie bolobaka. Oya kosimbisa nga dola na bino dola. Dola. Bondela bongo na eglise. Tengi tosisa. Nani kosimbisa nga zwa prophetie ya suka. Surtout bana basi bolingaka boye. Dadi yango ondimi olala nzala mopesa mbongo likelemba. Ma. Okobala na 2023 atindi obala obala moto aza na mbongo courage to bololi. Surtout babino boye ozopona su te. Eza prophetie. Omona moto atekaki fer akele nye na bar otiki nzoto. Ntango okozwa zemi oboti mwana ya lepiake ye mwana tenge lokola nganga bungi. Ekoyemaka omwana moto na nguba te ya filo otikaki potapota te nemekisa mwana oyo atungisi ngai de jour libala prophetie osengaki libala na prophetie prophetie epesi yo libala otunaki prophetie teke ya kosala to te mobali afayi to illettré bolingaka mpe mibali ya courage te mi bolingaka baescro oyo akata suki na kofi na salo atie poudre lokola musicien moke moke atambola amoni cirage tya atambola moke cirage tya asi bapape mosusu atie na poche ndire akaboli ba 500 500 arepasse yango mpo ya sika obange mingi atie kote oyo azwi dini dollar moko akala kosi kotya na chemise ya claire mpo mona yango obangaka nginda amemi nano ekala akosa kotala facebook nde aza na bami ebele oumeli na zele fakozwa moto akatisi nzela nsima nsima mako makolo nakomona moto ngo lelo embouteillage ya kozwa zema likelemba mi mapasa okotamba na bana okwa nganga bunge komelaka pema loko nini ebale epuis bana boye badamasa batonda osisali bango nde yo moko oyeba nyonso prophetie mama oyo ayoki ayo ayoki mateya oyo mingai oyo eza aleluya te bokosi ete makambo ebele yaka ndao oyela nini ayo eza oyela nini oyela nini olingi kolukela bino moko te kaka prophetie ali boyamba prophetie okote mibali oka bashiki tokoka biso boye mpo nazongaka na drink natikelo 3000 mene na kwita 40 000 okoyeba mobali moko amelaka daladala ndako makambo eza. Epema na Nzambe, libala oyo epema okwamita biso osenga libala te. Nzambe elakisanga kopi nini nakoluka. Koluka na ngai nde pesa kopesa kimia. Soki oza na kopo, ozwaka 100 francs chaque jour, ata lelo tolobi okozwa, okobanga libala te. Engagement to kosigne, okokende otalaka famille te mpo baide yo, okozala challenger. Yo ozowelela baengagement ya libala, sa ozala na métier na Kongo mikolo oyo yango bonomaka bato, bonoma te. Soki mpe bino 5 mille elamba, okizeli depuis ntongo na porte ya ndako na drapeau. Pasa mikolo badéputé. Kasi te wana mwasi akozwa liputa, nga na kozwa 5 mille. Balaki bango oyo apene sika bokomela de de bagoyiki oyo nde bazopesaka bato ebele bafond. Courage aza na ntango na te, ntongo na ye comme soir ye moko akendaka vandi, bameli de bouteille oyo bozozela pa député ya meli na kakila mbongo na ye. Yango naaloba basi basi bala drapeau pese balaki na prime ya 2000 likolo titi lokola na match, akoleka akoleka wana 5000 ekota ngai mpe mwasi agoigoi na nsima. Bamama bayeba. Mama naoka pope. Bazoyebisa bamama. Oyebi, naokela pays mawa, natalaka bajeune garçon batika ta basi bazwaka mibali ofeli mobali 25 a 30 ans, ozozela ti lokwa nyonga mapa bakoka kofuta badefaki yo, ozobimisa nzoto na kopi. Mama, nazoloba no polele, Kongo eboya nani? Natya bilongi na bakompani na nsima mpe mama napesa conseil, nalangwa na bambongo famille edanga te mpo natiaki livraison na nzoto. Nakenda bacope journalier na mpoka ebima 8000, nakenda bamino Congo, nakenda bagetraf, tosala baboye na boye, bacope nyonso nabeta. Nayebi so nga na challenger, nazwaki na soi natie pembeni. Vie ya mwana mobali eza koluka valeur nange koya soki safu ebi ebimi. Bino bajeune na lelo kosenga na bilamba kolata nde valeur ya vie. Oboyi koluka, bofandaka na po bokritikaka bavie ya bato mpe na suka so baleki na mbongo bosengi. Naza vrai jeune. Bamama ebele bamoni mpasi na bana babota. Naloba na yo, ok, na poko akangeli mama na bango bani bojelinga, mais 3000 azaki ake nango na buzoba. Nazangi ya koloba oyo ayoki, Nzambe apambola. Merci beaucoup, pasteur. Tokomi na suka émission biso ya mokolo ya lelo. Nayebi nyonso eza. Nga na piaka soki mbote te, nakoma pesa mbote lokwa akoli outi voyage oyo ekokoka ye mbote na oyo eza moke, mbote ya bana mi oyo eleki minene, tikela mbote bato minene. Ya minene. Bambote. Merci beaucoup. Merci beaucoup, fidèles chers internautes. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci de la confiance et la fidélité. On peut mettre l'émission la KTG Africa. Kolanda. Invité la mission mokolo ya lelo oyo abengamaka na kombo ya pasteur Yasa, toujours awa esika eyaka kozwa. J'espère que merci. S'abonner massivement, okozala. Napesi merci na bakoni na biso, napesi merci bakwalakaka lokola moi émission. Merci. Chaque cameraman va faire sénateur. Merci.